Bonjour à tout le monde, Zangam Tunabino Gilmas. En tout cas, merci Nabino Boza ko kota ko koto kote belé pona ko visionner ba vidéo ou ya ba vérité. Nga naza tribune, naza pena tribunal ya katikati, naza libitre ou naza ko gérer ma kambo de par-ci par-là. Lelo bomoni faso Karine Mokonzi na Sara Tola ekomi ya ko winda ba ekomi benda bika. Karine Koto yaza ko défendre nana ketchup na ndenge ya nyama. Kote mususu totali pe Sara Tola zolo ba ye mutu ba vérité azana makambu na maboko. Sikanani mutu aza ko loba vérité. Me mutu oyo pena ebi makambu ya kati ezangai. Bola nangati na suka boko zala pena boko zwa penda ba dokima na maboko. Boko zwa makambu. Boko yeba vérité sika eza. Merci nabino batu boza ko like ba video, boza ko aime ba video, boza ko partager. Bino batu boza na niveau ya ba France mobimba wana na Belgique, Allemagne, Suisse, Angleterre, New ba kote nyoso wana ba Irlande, Allemagne na pesi bino tu bamboti. Bino batu boza na Canada, Montréal, Toronto, Saskatchewan, Vancouver, Alberta nyoso mobimba wana na pesi bino be bamboti. Na kote États-Unis na Bostonite bana Sacramento na California, bino ba na Los Angeles, ba partout wana na États-Unis, California, ba nini ba Caroline, ba Washington DC, na pesi bino tu bambote, na Congo mobimba wana na bosa ni bino te. Makambo oyo, ba verite, so totali makambo Karine, na unakoteli, nakoteli na makambo dosia Karine, na na ketchup, oto zako benga Bafana, nete ekipe Afrique du Sud, ekipe Afrique, kote mususu toza na Niki menga Barcelone, Mutu ya Espagne, ekipe ya Europe, Afrika contre Europe mikole komi benda bika. Donc koto osoki totali Karine Mokonzi faswaza ko kumisa nana ketchup. Bafana bafana. Makambo Karine, makambo nyoso Karine Mokonzi aza koloba. Nakomi kokota ngo doute. Nakomi kokota ngo doute. Karine Mokonzi makambo azo loba penza ebele ya maloba na ye eza lukuta. Soki bobandi koyoka ye penza bokomo bolandi ye penda bien. Ba contradiction eza ebele na ba video na ya kala. Azo loba bilobela mingi ya lukuta. Toebi bien ke ye penda na nana ke chafba azo yoka na bien. Pourquoi makambo ya nana menga azo koti sango makamoko bo ezangi penda bilengi. Ye na nani oyo. Mida la Taylor bakomi kokosa babandi kokota tina makambo ya bana bakomi kolobake ete kena za mwana ya falite botala esika babandi kokoma bozoke ne musika baser na ngai boke ne musika toti kotala ni bafete ndeki bazako fete na niveau ya ba Dubai bana bazako saka na bazako bina bazako sepela bino bolingi fali a poster photo ya mwana na sense nini est-ce qu'il faut kaka muto a poster ba vient tsone ba kofi bana na bango bazaka na ba anniversaire est-ce que kofi ba postaka chaque fois ba anniversaire et ça c'est le que papa za la wana ba sakana elongo makambo le ka bien bino bozoko koti sa makambo Karine Mokonzi ser na biso mukolo beze mukolo internet liona no botate na ndenge ya logique makambo alibala penda pe nzambe ya pesa o penda chance ya kozala na libala penza te po makambo amibalo zoko kate. Me makambo zako kota uzako loba loba pona foyer ya moninga yo Karine Mokonzi o maîtriser penza makambo ya foyer te o maîtriser makambo ya libala te makambo ya boye ezana niveau na yote nana ketchup bozako mona wana ayebi vérité ayebi penza vérité na kati ayebi ete certes za mwasi ya fali balekisi na eta ebele. Mais fali azalaki kolinga ye penza penza te. Soki botali ba audio ba video mingi ya fali pupa tozo kaka na niveau ya Côte d'Ivoire. Er fali pupa zo lobela bana na ye. Ayeko lobela mabatuni ya makambo ya mwasi. Alobeza na mwasi me mwasi wana azalaka alingaka visibilite te aza mwasi yo discrete makasi. Soki totali sika nana ketchup nani kimenga. Nani mutu azalaka penza discrete. Nani mutu alingaka ba visibilite te. Eza Niki Menga za mutu alinga komi bomba mingi alinga ka visibilité te comparé na nana ketchup mutu azalaka na ba Instagram tout le temps yekaka sika wana so boyoki maloba ya fali azalaki kolobela nani azaliko lobela
Niki menga parce que niki aza mutu oyo alinga kaba visibilité te aza mutu alinga komi bomba. Il faut boyo kakape ba parole oyo mukolo makambu mukolo idéologie aza koloba mukolo histoire fali fasa za kolobela makambu na ye. Ye aza mingi kote ya niki menga na maloba na nyoso. Se botali pe faso oyo azalaka na bana na ye nyoso. Mingi mingi azalaka mingi mingi kote bana na ye ya niki. Vérité yango wana Karine Mokonzi, tobi ki oza soy présidente ya ba mama femme sele, ba mama oyo soki ba mama ba pede, soki ba mama ya batebelene ke balobaka wana. Mais kote na makambo ya fali pupa, oza ko maîtrise yango te. Makambo nyonso oza koloba ke ba benga kio, baza kosala ba audio wana ezalukuta. Po mutu oyo aza na ba audio, bango nyonso ba balasaka yango pona kolakisa vérité. Mais oyo za kolobeza ba ya ba intimidation wana toyebi na biso kote mususu peso botali bien kote ya Saratola mikolo azolia nani azolia pena Karine Mokonzi ba poe kote ba live na ye ba tebele bazotala nani bazotala Saratola trop ba commentaire za trop kote kuna ba kambu mingi zokende on dirait vérité kote ya Saratola koto soki botali sika ndenge bazako solola ndenge bazako lobela makambu na ye koto balobi baza bana bazala mwana soki aza ya falite soki botali kutu elongi ya mwana wana kote bimbebo zolo makambu nyoso za fali pupa bana na ye bapenza elongi kokana makambu yango nde sika na lamoni ke makambu oyo Sarato la zoloba eza a peu près vérité po makambu azako lobo moni bana ya fali bakokani bilongi basa balakisi ba fete ya bana bazako bina bazako sakana bango nyoso place moko makambu ya ba postage makambu ya mike bino sika batu oyo ya ba mida ba Karine bimisi yango wapi pona kokoti sakaka ba songi entre bana wana eza penza kitoko te soki bolingi kolobela ba mama mibale wana na mukolo makambu kufali bolobela bango misatu botika makambu ya bana na kati parce que confusion bana bazokola bo changer bango banini bo pesa bango ba stress ya indirect te. Niki menga so botali makambu nenge za kutambola. Mwasi o azalaka na indiscretion ya makasi. Alingi azana discretion ya makasi, alingi makambo ya public te. Azana esprit ya kozala ya kogere bana. Aza mutu oyo penza ayambaka bana ya kote nyoso. Mutu oyo akoti si penda songi na makambo nyoso tokozonga lisusu ne bandeli. Eza mwasi oyo soki tata o yaya ya fali pupa mutu akoti si pena ambriema ko abebi si rezo na makambu ya foye ya batu eza mama wana akoti songi epa bana akoti si songi epa ba mama akoti si songi epa mobali na imobali ya basi wana ye kaka mama wana azolinga beza azolinga ayebana tinai pupa wana makambo sali ifo sili sango. Po chaque jour, toza ko lala, toza ko lamuka, makambu ya sika. Makambu ya lingaki deja esila, melelo toyoki, babandiko loba, mwana neke ina, azam mwana na ete, bandiko kende boye. Makambu wana nyoso, tina ipupa, basongi, ba voice na yo oyo zaiko sala, yako finga kabatu, yako tongo kabatu, ezako ko lelo ezako bota mbuma mabe, ozako bebi safuaye ya batu, ozako distrere batu na makamboyo, lelo ifo leka na televizyon o seskize na makambo sala ki. Paske mutu neti Marie Laure, Mida, Karine Mokonzi, baba ndako ya penza koloba makambo ya batu oyo bafandisa ideoloji ya foye. Karine za mutu nga na sepelaka ne kote chan, kote makambo ne moto. Me ere komi makambo ya foye, ye moko tochi kota lawa ne pase akokaki makambo te. Kote makambu ya foye, Karine Mokonzi aza na ye, wana za feblesse penda mutu nyoso zaka na feblesse na ye. Kote wana penda Karine Mokonzi aza na feblesse. Kote ya foye azoko ka makambu te, azoko ka mibali te. Awa, so totali pe Marie Laure. Marie Laure pe aza mwa shoyo, akoka ka mibali te, atonda ka mibali te, aebi kofandi sedoloji ya famiye te, akoma ye moko, akoli ye moko, sako zalana mobali pembeni na ye, mutu ya buende azako leka, kosala mwa bilobela epa ya nani ya nana ketchup mutu ya boza ko depase mbongo ya pamba pona kozwa batu neti wana
balobela kamutu neti nana ketchup. Bozako ambrie, bozako sambrie pamba. Mutu oya ko lobela bino za mutu aza na kosiasi na ye tranquille. Ayebi makambuni na za koloba, ayebi kosala analyse, ayebi kosala retrospection na makambuni yoso alingi koloba. Est-ce que mutu neti pena marilor bochepe boye? Mi de la tailor, moi si moko boye mpenza, devergonde ya mwana mwasi, devergonde ya mwana mwasi, yende boza kocha penda anavapla abanda kufinge la batu, basemeki, babokilo, nabana ya artiste mobimba, mwasi netimida. Yango sika nazako tunafali, esko zangi penda komunikateri na grupe na yo wana nyosu, batu batonda mabumu ebele bele wana, bavimba mabumu matama, baza wana, ozo bazoza ngata mutu moko e communicateur moko ya koleka na tele ko éclaircir batu makambo eza ko tambola na ebike boza ko préparer makambo na parce que za makambo ya soni déjà mais tina niveau yo soki eza base mutu mutu a nini a perdre na makambo nyoso eza personnalité ya fait ya fali pupa personnalité na ye kombo na ye ba makamu ye mutu ami baby seli pena kombo soki eza beze mais soki eza vérité soki makamu yo so batu bazako lekanango na télévision za ya solo mais faut falia zo pena ki responsabilité ya mwana mobali ye mutu alobaka za mwana bandale ale kana télé abeta pena na mnini na mesa ke trop c'est trop aye koloba aza papa mapasa deja mutu nyoso ayebi akowanga na yangote soki lelo karina zoloba Niki mengaza na zemite sebie, c'est vrai. Po abota deja depuis bane passé abota me abomba kinde makambo. Abandiko bimisande ba bombe yango mikoloyo. Mama wana abota na ye deja. Me ayeko bimisande makambo mikoloyo. Makambo wana neska karina lobia solo. Niki mengaza na zemite. Po abota deja. Me makambo za kolobake. O boe na boe. Babenga kio po na boe na boe. Wana karina mokonzi ozo kosa. Babenga kio te. Iza makambo yope ozwi na yo. Tellement vous avez un baba topka, baoué balanda kamakamuna onyoso, yango zako sala neti neti me, babenga kiote. Kote oyo, kote ba visibilité lelo, kote réseaux sociaux, mikolo yop totala ka, bisonyo toza kotala mdenge makambozo tambola, ba visibilité mingi lelo komi na makam, na maboko ya saratola kote ba live, kote ba nini oyo, kuma na situ na sije oyo, ya fali pupa, et comme il pensa makambo ebele na maboko ya kari ya nani ya Saratola donc makambo ozo sala penda o échouer mikolo yo poto ebi ke yo o échoua kana yo tenga na ebi ko échoua kate karine mokonzi échoua kate mena dossier oyo atoka obeti poto marilo mutu oyo azala kamuta songi azome kazo bunda me balukuta wana nyoso yango ezo sala ke nani Saratola abeta bino parce qu'azo na ba vérité soki botali makambo za koloba chaque jour contradiction ezate mais côté na bino boza ko se contredire mingi wana za ko lakisa déjà que ba mwa lukuta boza ko fonde ba lukuta yango za ko misabiso bino penza sima na vitesse ya muke par rapport à nani ya Saratola donc na sukeli awa wana ndeza laki mo analyse na ngai en tout cas bo continuer ko consommer pena ba vidéo. On est dans les bons et à la prochaine.